Edino, yoza fin, mutaleki azate, oza suka, libulu zanga suka, mokako swa, kende, donc yoleki, fin. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, on a un plaisir ma casse na CPLI. Enfin de Boss Brother TV écoute na satellite. Donc, ils ont na Congo Mubimba sur réseau TNT. Donc, nous sommes na télévision à TNT, décoder à TNT. Bolanda de Boss Brother TV. Mais bon di menangate, ba Saint Thomas, collègue nanga bodo, yemo a PC la suko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que Bidomo Bomoni, collègue Nanga Bodo à PCLI. Alors, Bobo Santé, Boss Brother TV est toujours disponible dans le décodeur CPLA TV, canal 121. Tu as toujours dans Facebook de Boss Brother, vous s'abonner. Tu as peu dans YouTube live de Boss Brother, mais tu côté sur le satellite Kinshasa, TNT fréquence 658. Donc, Banakin, Banapoto, Boss Brother TV, tout le monde. Tobingi Shérif, na combo allusion pour Rondo. Vraiment, programme, on a fait Sibino, na Télébino, lobby na 12h, Tokuta na Bongo na Viltaneuse. Viltaneuse za na morgue moko za na Viltaneuse soko lingo kende sarcelle rotwane ko memo tina national kende sarcelle zali 95 rue Marcel Samba 95 rue Marcel Samba boyi biango eza bongo morgue kangama na cimetière oyo za sika na kati ya Viltaneuse. Vraiment lobby to kozala na moweyi Kora moye c'est comme qui et on s'ala exposer lobby vraiment baignoso oyo boyebi boyebaki ve vision polondo vraiment bozangati Paris penza photo lelaye parce que ça qui fait abato belé ça qui fait alinga ki bato yango nazo sengana ba maman na biso à Paris Valoris Malolo bozai belé na Paris oyo boyebaki ve na biso ser na biso Clarisse Lizarazu ayaba nanga kozala pe ali laver na ye pona mokolo ya suka vraiment na yebisi bino Paris ekoyinda Paris ça va bouger yango na osengaka na bino ono so boyebaki Vision Polondo vraiment bo hésiter te information on a opesa bino malheureusement la question un peu tard mais eza nango penza trop tard te na minute bato musu bazali bazolanda ngai yango na sengi bo partager vidéo oyo na bay o baza informé te bakoka kozala informé à travers vidéo oyo vraiment balandi à www.pandasangakongo balion de la presse nyonso tozala wana étoile d'amour ceux qui ont la possibilité ya kosomba tabiye oya ko assister na matanga ya vena yo Vision Polondo et kozala sengo mingi parce que Vision Polondo azalaki bongo moko ya mobali ya mama na biso o tobengi na vice-présidente mama ML femme d'état mobali na ye nde mutasili kokufa asili kotika biso na mboka Kinshasa kasi nzoto ya moweyi esili za kokoma na mboka Paris lobi tozala na yango na morgue o ya Viltaneuse après morgue samedi et aux enterrement et aux bongo na cimetière ya Pantin église pe ozala na Pantin wana église na cimetière Kangama vraiment tout ya ibeli tout le lainde to laki vient na biso papi pepi tout le lainde to laki mama Pauline Nzongo tout le lainde to laki Yanodi Mataba tout le lainde to laki ba mère Malou tout le lainde na ndenge nyonso autre ko le laki vraiment maman na biso ML courage mingi relezati mais toujours ensemble biso balion de la presse nazo bala compte ya balion de la presse état que président balion de la presse maman ML vice-présidente vraiment yango na senga na bino so bato bolandanga Belbis Tibango, merci
c'est charmante, charmante, merci. Vraiment, merci vraiment. Partagez vidéo oyo parce que vidéo on a pas qui muto aye bana qui muta batu. Donc si vous partagez vidéo oyo ça la bien, batu baye ba nouvelle à travers Shalamama. Merci, merci vraiment l'indépendance en Congo. Oyo encore ko ça donne la minto yangwana. Vraiment mingi ya kolobeza na ngote pour na informer bino. Information nanga ezaraka lobby to komona corps ya Moweyi à partir de 12h. Tout yandi avant, tout avant parce que vous voyez que kota la corps et où mais la rapenzati. Surtout 14h 15h toujours risqué tout le monde accord à Moweyi. Et ça dernier jour il y a mon accord ya Moweyi au sale sengo mingi. Yango na senga na bino nyonso oboningaka site na mina panda sango Congo oboningaka edino image à travers maloba nangai à travers message on a passé vraiment vous partager yango pour être ba onoso ba ebina no nouvelle oté ba ko koyeba yango vraiment lobby aussi tout ça na ndeko na biso moko ya mwasi asile kotika biso aussi bakokunda lobby na Kremlin bisetre vraiment na yebi ke azalaki mutu ya bato pe ayebanaki aza bongo moko ya membre ya ba muziki ya 94 côté kuna bon nazoye batiza muziki nini mais mama na biso Feza aza bongo na grande sœur na Anatamba petite sœur ne Anatamba boyebi Anatamba ba eneso oyo ba fréquentera mingi Ivry-sur-Seine Vitry Choisy-les-Rois bayebi Anatamba. Alors Anatamba azali bongo ndeko ya Feza leki ya Feza. Alors Feza corps nae tokotala yango lobby après kotala corps église ezaka na Kremlin bisetre église ezana Vitry après Vitry toki enterrement na Kremlin bisetre. Alors ba eneso bayeba ki Feza mama na biso Feza vraiment Feza azasu na biso te na bomoi Feza sile kotika biso yango nazo ko informer bino ba bito informaka makambo esengote mais to informer pe tant que tozana ba comme ba information écologique il faut to informer abatu yango ngai nazo ko pesa bino information lobby na 12h tokutana ba ineso bana Paris nyoso tokutana na Vultaneuse kuna nde ezali casa mortoire wa benga pompe funèbre na 12h tokomona bako exposer corps ya Moweyi bako chango libanda tokotala yango pour na dernier jour et puis samedi nde tokotika corps ya Moweyi na cimetière ya Pantin église na cimetière ezaka à côté. Donc cela veut dire ceux qui to ici lobby to ici na morgue ceux qui ici na morgue lobby to na habité ceux qui ça les ali peut-être ça les ali na 34 avenue du vieux chemin de Saint-Denis na ville Flagarenne place oyo basalo oyo zana oyo bazo fréquenter au micro oyo eza bon na ville Flagarenne vraiment après salle après enterrement tozala na salle na ville Flagarenne. Donc yango na zo sabino zo informer bino Paris bana Paris to boyeba ki maison Polondo na kombo ya Paka Juma vraiment bo hésiter boya to la vie na maison Polondo azaka kaye mokote wasile kotika biso na na deuxième nouvelle on a ko informer bino ba ine so bolanda biso na mama oyo mama Feza oza moko membre ya ba muziki ya ba association 94 original comme ça 94 original. Mama Feza azalaki caissière na groupe na o azalaki asile kotika biso aussi bakokunda corps ya Moweyi lobby vendredi tozana biloko mibale et au salima corps ya Moweyi Luzon Polondo bakotala yango nde lobby mais bakokunda yango samedi na préciser bien corps ya Moweyi vient na biso Luzon Polondo bakotala yango lobby bako exposer yango lobby libanda pour totala yango pour la dernier jour bakokunda yango samedi. Alors maman na biso Feza lobby ndeza dernier jour na ye tokotala corps et puis église toketika ye na dernier demeure na ye yango na ndeza ko informer bino vraiment ya on senga na bino kaka bo partager la vidéo oyo bo partager vidéo oyo Elioka bo partager vidéo oyo Mati Mungala partager vidéo oyo parce que ils ont une nouvelle triste, ils ont une nouvelle singoté, qui est au père de Batumi Balé, la communauté, où on a pénaïba qui bango, il y a une contribution dans la salle
à travers message nanga, à travers mosala ona osala yango nazo contribuer na part nangai na ebisa bino o ni soza na problème ya communication à mon nangai et dino image pendant sangwa Congo na kosala le nécessaire pour na ye yango na lobi na pesa bino programme oyo ya lobi Luison Polondo lobi na midi tokende komo na corps na ye na Viltaneuse 95 rue Samba Marcel Samba boyebi bari wana pesa la rebelle 95 rue Marcel Samba eza bongo na Viltaneuse so botuni so bokomi na Viltaneuse eza juste soki o bato makolo so bokomi na au champ Viltaneuse en fait beaucoup de tram 8 bozu direction Viltaneuse direction Viltaneuse so bokomi na au champ Viltaneuse après arrêt suivant au champ Viltaneuse arrêt suivant au Kiti au jus droite au demander au jus droite au mona comme pompe funèbre ce qui olingi pe oyana nzela ya Sarcelles vers national les appels à tram mozawana bon adresse na on a bien représenté Dazoflex les professeurs ozolandanga Guy Laredo père triple merci ozolandanga Luison Polondo tokokundaye samedi ndenge zalaka Jacques Mawanda bo panzara vidéo oyo na moni penza bokomo kota malheureusement na sali yango na un peu retard ben na bi ke Paris balala raté Paris eza na bato oyo bazalaka toujours debout na bato balali déjà mais na bi ke ba Jacques Mawanda ero balala raté ba père triple Guy Laredo balala raté ba Dazoflex ero azo panzara sango merci les professeurs toujours merci na sepeli na sepelaka on partager ka vidéo oyo ba bi nouvelle oté ba nouvelle parce que o akufi na za monument na biso ça va barder ça va bouger donc minga ko besoin na monter eza na ngope défité mais soki muto asuna biso te photo de ngato partout panza sango na yi po bato ba ke muto wana tozarani suste eza te ke to kutera nzela otuna ngai ndenge ni vie Luison Polondo et ça la bien ti yango wana basala biso mo ba live oyo to sala ga yango tango ngonge pesa meto sala yango to sala na biso yango Marie-Louise na sepeli bo partager ka vidéo oyo Dazoflex les professeurs azalaka yemoko merci na sepeli pendant bo partager vidéo oyo na moment où to komi minuit nga bino na panzaka sangwa Congo na panzaka sangwa vene biso Luison Polondo po bato bayeba parce que ce que komi lobby et komi trop tard donc les londe na yebi ke bato bazana no ya kolamuka yango na sali yango na minute merci mama na biso ML nzambe abatela yo ka peso ka ba courage belé mama ML oboyo ki wana o na pesimbu o na courage wana ezane yem tasili ko kufela mobali na yi vraiment président adios pour partager ka vidéo président adios azaka président azaka moko président adios atika baliki na été alanda bango partout ata ba événement za 5-6 à partager côté moi qui est 1 heure président otika yo moko félicitations président vraiment biso de kanakité to solo na président adio salemba lelo to komo solo na président tout le monde a pensé que va vivre autono kanta ki bazaka mabena ba jeune na ba leki na ba leki na bango mais ezaki ndi to peut-être yaki moi ignorance to se tromper mais tout le monde a pensé va vivre na biso ba président adios tanga mona ba petit na ye en tout cas ezalaki sengo tindika bilili président tindika bilili c'est beau tamaki tindika bilili merci président vraiment président o immobiliser aussi bande konyoso ba frère na yo nyonso oyo ba ebi nouvelle oté ba kokakoye ba yango à travers message oyo na passé vraiment lobby tozalawana dommage peut-être soki nga na kozalawana un peu na kozala un peu retard parce que naza aussi na merci président pendant sango bilili tindika bilili merci ils ont fonctionné déjà président tindika bilili ils a profession bimé pa na yo eza yo ndi mtu opesi o créer loko wana tindika bilili ngapi na mettre en œuvre merci président vraiment kozana ba président gentil boye eza pende sengo mingi merci lobby vraiment to kuza ba menga papa français za ba menga yebisa ba nikens ba yaka père céleste yebisa ba parigo rifin malenga yebisa ba zema bilamba kanta yalala événement samedi bozangati
wana zaki vient na bino idolo Bourman leader Amboka toujours leader Amboka soko tata matos pour tous les la vie na solution pour l'ondo ça la bien makasi leader Amboka to senga ta matos ezala hein la fois passée to lelaki to kende matanga moko wa zaki penda moins isolé hein idolo bino boza wana zaki vient na bino bo sala ta effort bo tata matos ata na mwanda mundambo buti matos to les la vie na loyimbo et ça la bien parce que fait zaki muta loyimbo so bo sala ngote en tout cas ça penza moi bien ti merci sapelogue merci Nzambe leader Amboka Bourman idolo sala nécessaire kutana tana Jean Takuza bo sala tamwa masolo po vitu lele na loyembo yango ngana singa kana bino bo partager vidéo oyo lobby ça va minga papa français merci ça va minga ipsa père céleste soki penza moi contribution ali bo loueta moi matos oya ya papa Jean ya frère na Jean bo tata na salle tous les data viennent à biso solution pour londo na loyembo et usala esengo mingi yibisa père céleste bongo yibisa zema bilamba kanta ya lala yibisa Philens Mangoyi yibisa Vero Mangoyi yibisa bandeko nyonso oyo bayebaki violation pour londo baya tous les la violation pour londo elongo merci Mélanie Lumumba merci Mélanie Lumumba nazo panzaka message oyo zabongo mère ade na moni opété mère ade ozomona na te Nicolette merci nazomona yo pété beaucoup tabo partage la vidéo oyo parce que wana kufia za vient na bino asa mutu na bino mona poto ya leloti mona poto ya tongo vraiment soki bokozala wana poto lela vient na biso ensemble ezala esengo mingi en tout cas to bosa na penda banzela na biso mususu so inzela sana openda très ezana openda na importance makasti ya ole la vie na yo parce que ezaka na moment oyo to yebaka muninga malamu ba moment ka yango ndito ba muninga malamu yango ngana osenga na bino kaka Paris Bruxelles Allemagne muntu wa Polondo asasu na bomo yiti o ba yebaki muntu wa Polondo te nga na mwata mo mukena yebaki vie na ngai yango na bina sala nécessaire pour vie na ngai Paola Lopez panza vidéo oyo lobby tokitala nzoto ya beau-frère na biso quelque part to benga beau-frère parce que tozana mwasi na ye na kati ya association na biso ya ba Lion de la presse mwasi na ye Chikose Mazembe panza vidéo s'il vous plaît bo panza vidéo lobby tokuta na bino Chikose Mazembe yibsa ba artiste musicien nyonso bana wenge poussa to vanda surtout na bien que bozo préparer soirée na bino ya le 28 mais na osenga yebisa na nokolias lobby baku exposer corps ya vena biso biso polondo na osenga na ba artiste musicien boya tout ça la louange siko na ndenge ya ba musicien tous les rateka guitare fuzala wana lobby za makambuka ya louange to vanda tout salimo louange rythme mayabo vrai chéri merci na sepelo pesi langa pe nouvelle oyo panzelanga nouvelle oyo partager nouvelle oyo Didi Mayabo en tout cas peselanga yembote pasali maintenant singaka Didi Mayabo rythme Mayabo samedi vraiment bozanga te so pe possibilité za lobby boya na morgue boya penza to lela vena solution pour londo ndenge to lela rabandi ko mususu ba vie mususu bakufa na bandi ko mususu bakufa yo sale sengo mingi vraiment Chikose Mazembe na sepeli mingi na ndenge zo landanga na minute oyo souci na ngabo partager vidéo oyo partage na bino et usale sengo mingi baye ono so baye baki nouvelle ote baye bayango souci na ngeza ka yango na Paola Lopez sala musala ko panza vidéo ML aozela biso to kutana to photo to kinde ko mona ndeko na biso ML to zana lobby penda photo za la Paola Lopez lobby to zala na morgue on est dans le temps, tu es obligé de monter. Mais on est dans le temps, ils ont obligation aussi quelque part, ils ont obligation, monter nous sommes dans le temps. Lion de la presse, tout, chroniqueur, chroniqueuse, quel que soit, aux groupe Naozalaga, tu es obligé de mais ou à Koufeli, Aza, mon quoi chroniqueuse, Aza, mon quoi journaliste, Aza aussi vice-présidente dans le groupe Léopard, association Léopard.
Donc cela veut dire qu'on annoncer message oyo pour les médias presse nyonso. Presse nyonso. To limiter tes presse nyonso boya to sangana. To tombe le coup ma presse et puis tout les laver na biso Luzon Polondo. Bobo sanapeti PDG Djonga vraiment ngala osepela mingi malgré tout PDG Djonga ozo préparer événement ya munene il y a le 28 oyoza bon le 28 juillet dans quelques semaines na osepela PDG Djonga tout le monde nana no lobby na matanga samedi na enterrement et puis il faut empêcher nango yote pour la préparation les 28 eza bongo bana ya wenge na bana ya quartier latin bakokutana ensemble bakobeta oyo kogani oyo pa kopola poli yango PDG Djonga contribution na yo na osenga kutu soki ozala na biso lobi ata samedi soko jutan tokutana na enterrement ya vena biso Luzon Polondo et osala esengo mingi PDG Djonga totikalaka na yo moko PDG okula merci vraiment na ba lisungi osunga ba artiste na biso musicien vraiment pour ba survivre aussi na moi ne fiske oyo oza kopesa en tout cas eza esengo mingi quelque part ozolola moi muke chômage ne fiske o bazozwa bazo se retrouver et ça la bien parce que tu dis que nous les a peine apporter comme on a un peu loisir mais na loisir wana et ça la bien so mutaye pour mingi PDG na FCO mingi ba yemba te mingi lelo bazo revika ba yemba kala mais na opportunité oyo sali pour na bango lelo ba se retrouver Pichu Bengo merci artiste Pichu Bengo ozomona na peti na habité ndulongo salate soko sala komelanga prophétesse Anna merci vraiment na ndingo zolanda nga la minute oyo nga na osenga kana bino ezaki penza makambo kutu ya musique te mais na sali parenthèse wana parce que na mona ki l'homme des événements aussi à Kotaki azo contribuer mawana biso longo na kombo ya Djonga okula yango na mekiko zonga mom kesima parce que na ABC et empêché te parce que azo sala événement moko boye o ezabongo le 28 juillet oyo bana ya wenge na bana ya quartier latin que le quoi azo préparé azana ba programme na ye et empêché te pour na koya matanga ya grand frère na ye Luzon Polondo wana ezaka rappel nazo ko yebisa ye atazo sala préparation na ye pour na le 28 juillet oyo bana wenge na bana quartier latin et ko empêché te pour aya kusangana na biso na matanga parce que babi muto amona na matanga pasi nde muto batiaka musapi ye penza zalaka babi soko zo na matanga baninga te mokolo yo pour zo makambo au mona pe batuti et ça le pe motema paste kolela petit pour yo ya kanoti oya kana makambo batuti pari koma na onde ngwana so oya kate ba calculer te yango na osenga to yaka et puis na osenga na bino bana Paris bana poto vraiment oya biso ya lelo na ko yebisa bino mingi pona malolo et ça peut comme jamais Edwin Love ça peut comme jamais et là on senga na bana Paris ba maman ya Paris surtout ba papa ya Paris na senga bino pona malolo vraiment aza maman oyo a félicité maman oyo photo félicitaka ye maman oyo azosala mingi na ba makambo na biso ya ba congolais nga nazui par na ye parce que nazomona makambo oyo yazosala esepelisa ngai cela veut dire malolo aza déjà mopandi sango ya Congo malolo comment opanda sango ya Congo à travers malolo to comment ozwa ba nouvelle mususu à travers malolo kaka ndinga sala live na ye wana sali ka bona ndinga loyengi wana azopanza nde sango vraiment to négliger ete malolo amikitsaka à 100%. Botulanga pona nini malolo vraiment félicitations na nyoso salaka po ngana mona yango naza observateur on observe malolo soki azana kati ya événement donc cela veut dire malolo za mutalolendo ti malolo amikitisa na ye
amikitsaka na ye akotaka na makambo ya bato neti kaka makambo na ye alataka susi ya bato lokola susi na ye yango wana deja eza un plus yango wana osenga bandeko na biso ya poto bamama ya Paris na bapapa ya Paris bonégligema lolo te ntango bozomoneka azotambola na portable ne wana azopanza nde sango voire même tozalaki na ye samedi na matanga ya Mowei Vision Polondo tozalaki kuna ozomona donc tomona ye bato mosusu bazalaki te me ye azalaki yango na osenga kaka na bamama Paris wana azalaki moto na bino bavie ya Paris wana azalaki moto na bino boya vraiment kolela moto na bino eza kaka mokolo wana ya samedi kandi tokolela ye mokolo ya vendredi aussi yango mpe tokolela ye tokotala corps na ye walingi amona corps ya Vision Polondo aya lobi na 12h na morgue oya Vitaneuse eza bongo na 95 Marcel Samba rue Marcel Samba so boye wana bomona corps ya Mowei soki ozwi mpe temps ya komona corps ya Mowei te okoya mpe samedi. Alors samedi église ezali na Pantin cimetière pe na Pantin mais nakopesa bino programme bien aussi lobby pour préciser bino penza l'heure nini église ekobanda l'heure nini bakokunda mais j'espère dans l'après-midi nde bakosala ba cérémonie nyonso wana église j'espère eza na 13h à partir de 13h église yali enterrement à partir de 15h après wana tokende comme mon message ndenge tokoma okende kaka na salle oyo ya Villeneuve la Garenne et pas ya basali ya président Denis Moulamba yali et pas ya maman la biso Chana azali et pas ya la biso Dekisha aussi azali donc kuna nde place to sangana po yebi kaka après matanga ezakala mosusu mwa kamundele mwa kwanga mais na ndenga bonzambe na ndenga propre tokutana wana po tozwa moko après topanzana après moto na moto akende bamakambo na ye parce que bamakambo mpe eza mwa mingi weekend yango nakosenga kaka mpona kosukisa nasengi kaka na bamama Paris nyonso bamama Paris boza ebele Matrabanga merci félicitations aussi na omona ba activité zo sala na yebite so salon depuis banda kala to zo salon kalelo Jojo Bayinge merci artiste vraiment Vision Polondo atiki biso na osenga penza soki boza na possibilité ya kolukata matos boya to sepelisa ve na biso elongo biso ba cameraman tozana biso to sala biso musala et bon bino contribution na bino eza nini. Merci grande dame Rosette Bintou, merci vraiment beau partager ngaka vidéo oyo parce que mingi bazaki di baba ebité ke corps ya Mowei et ko bako exposer lobby vendredi 20 bako exposer corps ya Mowei donc yango na on s'est informé bino vraiment boya penda pour tout la corps ya Mowei il y avait la Vision Polondo pour la dernière fois yango ngamingi on bisa susté na bandi tukuma na suka ya masolo na biso ezalika juste na informer bino pour na talaki so na bina sala ngolobi et aussi mbati na bité na sala nkalelo malgré tout Samba de Paris joyeux anniversaire malgré tout na tindela kyo vidéo té mais na souhaité ka joyeux anniversaire Samba de Paris artiste monene yebisa pe ba ndeko na yo ba artiste comédien lobby tokota la corps ya vena biso muntu wa Polondo oto benga shérif na komba Vision Polondo akufa katika biso lobby nde tokota la corps na ye na Vitaneuse bobi place yali ezana Marcel merci Jojo Bayinge merci pour le programme merci Yokani merci le partager Jojo Bayinge talaka biso na bino tambulanzela moko vraiment eza mokolo suka ya kotala corps ya vena biso Vision Polondo et kosala esengo mingi soki tomokutani wana ba artiste comédien ba artiste musicien ba artiste chroniqueur na biso tokutana ka wana tosalaka otokosala biso ba comédie biso ba artiste ba chroniqueur ba journaliste ba caméraman ba réalisateur tokutana tosala oyo tokosala
bino pe ba artiste musicien boyo sala obo sala to yemba ta capella et ça la bien Mansueki Manzambi merci Samba de Paris panzaka vidéo oyo panzana parce que nga souci na nga bato nde bayeba que lobi to kutana na mort que ya vitanise souci na nga saka moko wana et puis oyo bisa bande konyoso que 2 minutes président Mimi akufela ki ya epi semeki alors ba kunda lobi oyo bisa Samba de Paris ba kunda lobi maman na biso feza to kunda lobi à partir à 13h déjà tout kutana na bino ba nyonso o ba yeba mama feza à partir à 13h tout kutana na bino na hôpital ya Kremlin Bicêtre hôpital ya Kremlin Bicêtre place ba to rotala corps ya Mowei pour na mbala ya suka et puis to rokende église après église ndé enterrement na cimetière ya Kremlin Bicêtre Samba de Paris yebisa ba artiste nyonso o ba yeba ki mama feza lobby na ba 13h30 corps ya Mowei o ezabo na kombo ya mama feza wazabo semeki na bino bako exposer corps na ye lobby na 13h30 après 13h corps de église na Vitry après église na Vitry enterrement ezabo na Kremlin Bicêtre. On les a bon pour la maman la feza. Vraiment question on repose un peu. Ça fait mal. Nga na iba ki feza. Azala ki moninga nanga. Malheureusement batanka ka bozibika batana poto. Ba makampe belé. Écoutez na ba programme ko kozalate. Tout ça donc vraiment moyen pour tout le monde atana matanga yade parce que ba programme comme belé. Donc des balobaka l'homme propos dit dispose Nika balobaka Jamila Tirbo vena yo Luzon Polondo ndi toujours lobela Jo Matope le maître merci si vous partagez la vidéo oyo ça la bien et ça la penda bien et ça la maître na sepeli panzaka vidéo oyo nde na moni za na timbeli na musika panzaka nde vidéo oyo na beaucoup détaillé panzaka vidéo sinon on entend la combo sinon on entend combo ça moi bien té tout un cas la combo Jo Matope merci le maître vraiment partager vidéo oyo pour lobby to kota la eza pembe na yo kora mo eza pembe na yo vraiment immobiliser tous les bateaux na yo to kende kota la kora mo pour le dernier jour et ça va bien. Merci Samba de Paris, merci Étoile d'amour top modèle des médias, merci les véritables diamants noirs Gisèle Eumba, merci Baïne Sobola Ndanga Butu Oalilo, merci Jamila Tirbo, merci Samba de Paris, joyeux anniversaire, merci Jo Matope les maîtres, merci Edgar Mokonzi Visionnews TV, merci Baïne Sobola Edino image financièrement, moralement, Chouchouna Tatila. Malgré tout, ça fait un moment, je suis un jour qu'on a été, Ngana Péché Bambo de Place Wali, Claude Loukeba Kweno, l'homme de jugement par défaut. Vraiment, Naïbi Sibino, ça va inda ma vie, ces jours-là, tout qui n'est pas la vie Nabiso, pour la Mokolo Yasuka, et ça, les Sengomingi, tout qui la maman Nabiso Feza, pour la Mokolo Yasuka, vraiment, et ça, les Sengomingi, et ça, la Mawa, Nae Sengo, après Mawa, et ça va toujours Sengo. Yango wana mingi ya koloba eza na ngoti Fulgence merci vraiment mingi ya koloba eza te Étoile d'amour ozapi nazo mono pété sokoza na ligne komelanga ta moi ok ça va bien comme ça na komi kokoma na suka ya masolo na ngai po ite na clôturer masolo na ngai juste lelo ezalaki pour na pesa bino information oyo na ki ko solola ni sujet na ko solola ni na ka na programme oyo ya matanga ndi na ko pesa bino pour mokola lelo parce que na tala ki lobby surtout bio sala lobby na tongo et comment juste alors na butu oyo na bi ke batu mingi na valalité ba ko yeba information oyo pe ba ko partager yango na ba nyonso oyo ba yeba ki yango te yango mingi ya kolobeza te Mimi Love
Bungu, merci. Mimi Love na Sepeli, Mimi Love na Lili. Na Lili vient en Luzon Polondo, Mimi Love. Mimi Love, ya Brondo. Vient en Luzon Polondo. Akufaki, dans lobby, Togozalawana, pour tout Mundaye. Maman Clarisse Bankale, merci Maman So Clarisse. Webi ke programme lobby. Lobby to remona encore amwei. Maman Clarisse, olakanga ozala, exale sengo mingi. Sokozali exale sengo mingi. Maman Clarisse, lobby to monana. Malheureusement ba programme nous est belé mais lobby to monana nzamba osunga osala nefis que tout monana pour ngalobi nazana biloko mibale ya kosala nazana enterrement ou ya maman na biso feza ou akufaki na mboka ya Ivry sur Seine ba okunda kora mowe lobby à partir ya ba 13h tozala na morgue ya Kremlin Bicêtre. Après Kremlin Bicêtre tokena église na mboko oni na Vitry. Après Vitry tozongi na cimetière ya Kremlin Bicêtre. Vraiment programme nanga yangwana Maman Clarisse programme nanga yangwana nga penza na komi ko tika bino parce que namoni o na sololi pona lelo vraiment ekoki boye chose de continuer ka koloba na éviter ceux qui toko risquer to bando kutala ba makambo mususu to kutala makambo mususu yango ngai na koki ko bakisa makambo mususu o zaki na programme nanga te lelo programme nanga zaki juste pour na informer ba nyonso ya Paris ba ya Belgique ba ya mikili nyonso ba ibaki vena solution pour ndo ba mikako sala le nécessaire il y a ko moni sa présence na bango pour la lobby eza bako exposer corps ya moyi et puis ko exposer corps à moyi après toko Maman Clarisse na moni je Maman Clarisse bako exposer corps à moyi lobby et après nde toko bakunda ngo samedi donc boyebi kaka nde makambo etambulaka tozala wana tokunda ve na biso tolela ve na biso tokunda ve na biso yango mingi akolobeza te lobi tokutana. Merci maman na biso Joël Kalombo, merci nga souci na ngesinga ke vous partagez la vidéo brother Mavinga na Sepeli Pichu Bibousi, merci Pichu Bibousi, merci brother Mavinga. J'ai un catalogue ceux qui aussi ici matanga oui ceux qui na sisi matanga to kutana biso ya pas de souci donc yango na senga kaka na ba nyonso o balingaka edino image o balinga site amina panda sanga Congo vraiment bo site raté bo s'abonner surtout bo s'abonner mingi bo s'abonner na panda sanga Congo chaîne YouTube nanga panda sanga Congo site nanga pesa panda sanga Congo.fr. donc cela veut dire au bêta on a façon tout on se retrouver bêta on a ndenge so comme la panda sanga Congo on se retrouver pour s'abonner ça en gratuit pour s'abonner gratuit et puis tant besoin on a ba émission avant de on a bien dit nos images faut pas partager yango et ça là moi bien parce que biso tout ça là ba émission éducative a biso to longola raté a biso to finga raté tout nga peu polémique té. Donc cela veut dire tant solo la bino o na solo bino o utina kata motema nanga et ça dit que na finga motu pour na fula mate ngas na fula mananga ko fula mananga eza ba sœur na biso Clarisse bango ba fulanga ba sœur na biso Chantal Bola ba fulanga ba étoile d'amour top modèle des médias ba fulanga ba Gisèle Eumba ba fulanga ba Zaza donc ba tose bilo ba fulanga donc yango mais en vraiment
souci na nga vidéo obo partager yango po tout ça na programme matanga oyo avec illusion polondo na oyo mama feza yango na lingaki na informer bino na butu lelo brother mavinga suna sisi matanga na habité bibish kabisa na habité brother mavinga suna sisi matanga après na habité usuki wana so sisi matanga ulobité suzani merci nalinga bino mingi penza nalinga bino mingi na koti yango impetard na ba peso na koti yango sikote lobi ekoma ja ekoma pe mobulu pona kota yango parce que lobi ekoma batwa no kima yango lelo na juita nanga heure to a minuit to kile 1h na bina zota nanga na kota sikopo bozala za informer na butu lelo lobi bola mukana programme yango minga ko bezate vraiment na komotika bino étoile d'amour top modèle des médias le véritable Gisèle Eumba Diamant Noir ba union so bolinga ka dino image vraiment to kutana bino poto le laver na biso muntu wa Polondo poto le laver so muntu wa Polondo merci nga penza na tiki bino Edino yoza fin mutaleki azate oza suka libulu zanga suka mokako swa kende donc yo leki fin Banza ya Congo Edino image Edino image Dino photo image à Paris. Banza ya Congo.com. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko, nous avons un plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Brother TV écoute na satellite. Donc, ils ont na Congo Mubimba sur réseau TNT. Donc, tout le monde sur la télévision à TNT, décoder à TNT. Bolanda de Boss Brother TV. Mais bon di melangate, ba Saint Thomas, collègue na bodo, yemo apé c'est la suko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love the Boss